Bonga même pour tout kende. Abi na kokite mais nous avons un traitement sur nous na marastoki. Tant comme vendredi, et ça dit que on a habité yo vanda non lala biso to kende na oyemba après lobby samedi comme ça oya. Oya moni saka te longi. Atongi pe la main bien je lamba mwana biso photo patie awati ye mtukuta abena olela ene lambo. Loka mko pa kende tazoeka elambango alati yango Gisèle Sakani père son âme alati pe lambango. Ngai siko ngabina ke cimetière na ke cimetière loka to kende Kimberly embouteillage zangate e kangi biso. To bandi banda 16h30 21h to kamika na nzela. Moi na moni ete na comité va sikona bandozo. Lobi na tontonga lobi na mumna kende na tala leki lokwa na mona ki ete lobi. Excusez mami, tango bosa boza kwa ngame na embouteillage wana mama lisi atikalaki na ndako to na matanga. Te atikalaki na ndako akende te parce que abi tango na tindi voiture ke zoya lobi na oyo kama kolopasi na ko tambola te. Yesu ko a force bina kende ka mwana pe ba kunda lelo. Na moni te. Po batikela biso temps to sala recueillement pendant 2 heures. Abina kende mona ta suka ngabi e boso makayeni mobane abis ya pega ki était pas yo ka bien te. Abi makolo te kangama na ko kate. De osala ke atikala ki. Ngai pe na kei na sisi musala na ye. Lobi na tongo na ki abina na kama mtu pas ngabi zo somba panal. Tongo na ngoya le dimanche. Ya lobi lundi. Na kei kuna le na komi na abi mtu senga mapasi. De osala ke Nabito qui aux traitement, pourquoi Zaki na malaria pe. Toki aux traitement, parce que moi pota moko na likolo, alamba fofu sikolo, akoka vapeur te. Nde yo salaki. Toye na ye azu traitement, l'église Zaki peme na bi e ole na zonga sundako. Na tika na aka ana traitement pourquoi ngam bien hotel mabite mo ba vertige sans toute tension 6. Totali. Après, il va me dire so la mina qui enda kuna kozonga boite na poko na vai na ba tenera etokona la la vai ne be na église alali pasteur asisi ko sambele alobi pasteur merci aza lobana à ma grande surprise là moi bien peki na ko kasute poko kateni o liete lia paso mani charma habité na tini moi na bisa salé les sauces après America sou Misunazuka alieka mke. Après les mois bien olia samu sabaye na supermarché ya. Ekini marché ba sombelier. Aye aleka samu samu kana moi fantôme ke amelaki. Nde ya mogabina na iloka nazoka ba vertu na za ba bengi nganga talisus. Nde ba abena lala. Alali. Kande alala wana azayo kasuli. Nde to bi bona suka. Nganga ya pesa soka nini transfert to ke tangali mama babi ke campus ngabite boke mama e ngabite mama mona ko kati mama ota ko fabiso ba stress wana ko ka te pona fete ina to ko tia na morgue 2 heures oui to bi loka Dieu a décidé de sa manière to bi to ko tsaka na morgue to ko tsaka na morgue lupi Nde na pesa nzela mwana tozai na ngabi tiaka po na sila ki charge ngabi zwa o publier kaka. Banzembo nyonto ema na kunda sister ezaye mtasala. Souvenir kitoko bat ba pambolema asali misala na ende ekoki. So nzamba a permettre tolobika azaloku. Ndenge nini matangeza awa to ndenge ni so batu bemba ya. Toza na quartier Mandina où eza etani na lokoro carré missioni na côté a ITC Kamo les écoles na biso to tanga wana place bozali après to banda kunda sisi on a ça banjete donc toza résidence familiale où ndaka papa na maman oui encore une fois de plus mes condoléances merci beaucoup merci na bandi kona so bozo benga ola saki boza porter pe na motema nzamba pambola bito. Merci même malgré douleur, malgré passé, mais au conseil la petite vocal comme qui est tous ces souvenirs sous sous na tout ça nze momoko ya
tosali nzembo moko ya mboka tosali nzembo mboka autant toleki kutu na TikTok na oyebisa bato ngai bibokanga ka cœur oyo ngai naluki yawe papa nalola papa kangola mboka Congo azalaki na susi ya bandeko bazokufa kuna na este yango alobaki tosala nzembo tolongola mpe image na ye te kala mingi te bababalanse yango botala kaka tolela ye na kimia parce que aza mosala nzambe epuis nzembo mosusu oyo tosalaki asa auta osala nzembo moko eza na album ya sika bolembu na ngai nyonso papa batomboli likolo bolamu nasala nyonso papa bakundi yango na nse o ngai nakoloba te nakoloba te molimo santu atémoigne ngai bao nyonso tu basala ye mabe bao nyonso tu baloba mabe na ntina na ye ye abika oloba te afuni kapa yesu abi molimo santu atémoigne Santo a témoigné. En tout cas, merci. Mais maman Lissi, mais tu es bien maman. Et puis maman Lissi est une grande actrice en Bokanabiso. Comment on a eu Koufaboué au sein de la gouvernement Salani? Parce qu'elle est une grande actrice en Bokanabiso. Patrimoine même. Tu le bika va soutien dans le Sungabiso. Pour te l'exa, obsèque na kimia il est kamala. Dans le bango. Tu bêta ma camton papa Raïssa Zaina pouvoir. Tu bêta ma camton papa Fati Betan Zaina pouvoir. Maman Denise Nyakevo, maman na biso na TV. Maman Olive, azako lo balikunda d'abord. Basunga biso. Merci beaucoup maman, en tout cas on est de cœur. Dernièrement to ucho salam sala ba propagande électorale les ao salama. Moi na biso Eden Lumba ande ko na biso ya Makila. O ya provincial Makala wa Bimaki. Nde ya ko sala ke tout ça qui va sensibilisation naie et aye ko kufila maman tant akufeli maman papa Gentini Ngobila zalaki aye ki amoni yeli sa sandi mwa kimbo peto so batela na TikTok na biso kunda sister @yahoo.fr ba monango mukolo tanto emi nzembo na papa Gentini a tellement ki akopambola biso na podium na respect apesa biso to sing merci. Ayo kabiso nde to loba asala quelque chose numéro à téléphone 09 98 64 98 21. Merci beaucoup maman. Bonjour papa José. Sœur Peggy Kunda, moko ya Bakunda Sisters. Moi également la sœur Lucie Kunda, l'une des Kunda Sisters. Kunda Sisters, on a expliqué bien dans le combo ya Kunda, et ont adoré. Et Kunda Sisters un nom familial. Et puis toza bandeko biso nyonso toyemba kana Kunda Sisters ezaki Kunda Peggy ayekolaki guitare nazali kobeta guitare nde esalaki na initié petite sœur nanga Lucie atianga ba idio poso na oyemba yo nga moko na mwana mo bapema ntango yo oyebakisa ngai esalaki mwa 1+. Yango wana koyo nde toyaki kokende moko mosusu na concert ya papa Mombaya bazali koyemba na noko na biso Matondo Mambali na VV Santerre nde esalaki que tant tobandi ko tokende ko assister na assistance wana esalaki bango bayokani na coulisse po babenga Kunda Sisters maunga balobi ko benga bon na kombo ya Lucie Peggy te mais benga bon Kunda Sisters ko akomolo boteno ba yembeza ki surprise basala biso azar pa nzambe ezate jour wana tant totelemaki nde esalaki bat bay biso na kombo ya Kunda Sisters et ba invitation landaki dimanche prochain esalaki que tokende pe kana komba Kunda Sisters to tamba na oti lelo 30 ans nzamba sala biso grâce to vanda te poto yo kana to koma kombo ya groupe et par là nde kona biso papa leki na biso abiba na bana talent makasi to tia moyen pour que baye baba on peut partout nde sala ke ba tiaka biso mingi nde bat ba ko découvrir Kunda Sisters sous makasi na album na biso to saki alboso Jésus reviendra pour
ombre un jour, je sais. Dans ton amour, tu nous combleras de tes richesses. En ces jours de gloire, en ce jour de fête, tous les frères de Jésus seront heureux pour toujours. Mon sauveur, car je sais que tu es mort. Jésus reviendra en disant tout à l'heure. Et tu es ça, Yahweh Kumisama. Yahweh Kumisama, tu es Koyemba. Onyame cro cro cro, Onyame cro cro cro. Tous les démons tombent devant lui, il est le tout-puissant. Onyame cro cro cro, Onyame cro cro cro. Tous les démons tombent devant lui, il est le tout-puissant. La maladie saute devant lui, il est le tout-puissant. Tous les sorciers tremblent devant lui, il est le tout-puissant. Mami Wata tombe devant lui. Après, tu as que ça, l'album la gloire divine. Voilà comme la gloire divine, tu as qui qui Salabikamwa. Tobeleli oli kondina moto Salabikamwa. Tobeleli okita yo sala Salabikamwa. Benanguya Salabikamwa Yahweh. Salabikamwa. Salabikamwa Yahweh. Salabikamwa. Salabikamwa Yahweh. Salabikamwa. Troisième album. Après, tu as ça l'album Manassé. Na Manassé, wala nde sala ke toyemba banguna langa bakwei na mai parce que nzambe so asele bikamwa baone so balikak badindisa yo bakufa soni ya otemba ki banguna. Satana zali Kangulu malokona kosio alingi abebisa ngai kino suka abosani nazali leki yankosi ya libotana yude papa chindangu ya banguna basambwa nasimba mina yo zalili konzi ya moto Yesue ngai natinga mina yo